ki le mokolo wana ezalaki moto na biso emonanaki polele nde moto koyembaka ntango nyonso nsima na libondelo na biso tokosalaka soko na 22h ou bien na 20h ou bien na 0h ou bien na 3h du matin nde mo na biso koyembaka ya solo nzambe akosala te soko mokolo moye motikali na ngai souvenir monene c'est-à-dire namonaki nzambe aliki biso mingi soko boye te mama nde toza na ye te nakopesa bino masolo wana koloba yango lelo te kasi bose rapele makambo asalamaka na mokolo moye ye akutamaka na mokolo moye le 4 août 51 nzambe alingi biso namonaki vale moko monene molai motongela majane me batazangi mo bazalaka majane meme bango nyonso bavandi awa tozali banani soko moseli na biso mobali okomaka kasi molimo ezali toujours malamu ndendoka bazalikamo na biso kasi zalo sampete mpona bate mosuli momone mobomi nzambe nzambe azalaka toujours jeune omwana atatoki moke mangu awa azali trop jeune ndenge naye komalaka bana ngai na libotomwa ngai nakomi paka bana nini mosuni mozali kopepela ngai molakisi ete solo nabandi kokuma koluku totambola ndenge nzambe alingi tozala bana na mibeko soko tozali bana na mibeko eloko moko tozalaka biso ezali te pamba te nzambe azali nzambe totambola ndenge molimo na nzambe ezali bazali koteka biso c'est-à-dire soko natali mama mwalongo na mwana na biso ekomi na ngai lokola ntoto libondele na ngai na butu libonde na ngai na togotogo tobimi na libanda te libonde na ngai ntango bajene bayaki baba te bango bazalaka toujours vigilant